Mbote lisusu bandeko nanga bino bandeko oyangai bon dimanche bisika bozwami mukolo ya losambo pona ba chrétien mukolo ya masolo to solo laka tango zongi ndaku olandi to solo la mwa muke to lobela makambo ya Kongo to ebisana kanine koleka na mboka na biso bandeko nangai masolo. Bientôt, gouvernement ya Sama Lukonde, Jean-Michel, consultation nae et Silati Lobby, les derniers groupes à recevoir, Massolona de Pité. Massolona de Pité, polémique sur l'assassinat et ambassadeur. Ba version est belé. Massolona de Pité. Tokolo bela makambu ya Afriland First Bank, de révélation en révélation. Masolo na de pité. Tokolobe la dossier ya Mama Yemo, hôpital Mama Yemo ou ex Mama Yemo. Tokolobe la yango ao Masolo. Mais tous un dossier un peu grave. Beaucoup de na lingi kosala komatisa bino tension te mais beaucoup landa quand même un couple oyo euti Congo central beaucoup landa eloko ezoleka mutu okomituna na sima ya oyo yokaka ya ba mapasa mibale bakangaki batumbi bango mibale bakufi ti lelo toyebaka suite nango te ya biso tikalaka na niveau ya banquete lelo bandeko na ngai bokolanda crime mususu s'il faut le dire bien que l'acte de naissance d'un crime c'est le jugement oyo ezolekelanga en tant que mutu. Moko bokomi tuna yango kozwa bonne partie pona bandeko o balobaka nanga ki bon wanonsaka ba sujet moko tokomi tuna o ezaka Congo bien tokomi na monde mususu tout à l'heure bokolanda na lingina zwa quelques points d'actualité bandeko nanga pour que avant que tokota na likambo d'abord nazo informer bino que tokendaki lisusu nano toke mbujima ite parce que tolobaka na bino tozaka na sponsor ya boete ke mutu moko avanda ka financaka biso te tozana ngote. Et depuis que j'ai commencé je n'ai jamais mené une seule action ya mutu apesi ngai soit structure moko epesi ngai nazukaka sans que tosangisa tosalaka moko kosangisa pona kosunga bandeko na biso na te akape batuke ekoti kozala ozana $10 kabona na ndeko na yo ata $1. C'est ça le centre ya kosambe, c'est ça le centre ya politique. Je crois sur notre site bolandi notre passage sur Top Congo ndeko moko atuni Eliezer Tibo après 2 ans ça sali loi combien na lingina nuna na sala mo analyse wana to. Depuis 2 ans, l'Assemblée nationale a voté combien de lois? Il faut commencer par là. Avant, il y a une individualité. Depuis 2 ans, l'Assemblée nationale a voté combien de lois? Et quand Janine Mabunda était là, il y a eu une réalité à Kuna. Il y a eu combien d'opposants? Les lois. Je lui ai déposé 2 propositions de loi. Na déposé Tango Tobandi, je crois, les 3 premiers mois que j'ai déposé. Je suis parmi Bato Liboso. Yango na talisa kidino parce que Koloba ya trop. Quand quelqu'un veut nuire, il faut qu'à l'eau. Et c'est la même chose.
bomona ki bato balingi otaka na kitunga moko Eliezer alingi akende na mbujima ko sala nini alingi akende pona katumbi ali taba mususu to sala ka pesa moninga sourire depuis pandémie banda na mars a toujours totalisé une année. Et je l'ai dit, on le fait à Kinshasa, on l'a fait à Goma, on l'a fait à Niragongo, on l'a fait à Kasindi, on l'a fait à Kabinda. Ah, on a programmé Mbujimaï. Mais pourquoi ça vous dérange autant? Et là, on va bien dire Kindoki. Je vais vous poser une question, une petite question. Parce que je suis en train de réfléchir même dans les autres. Nako kende, il faut que comme on a bandeko, il y a conflit avec Kwanchi, bena Shimba, na bena Kapui, na bena Mwendia. Parce que on est arrivé là. Na yokaki mutu kolobe la batuwa nata. Lors de mon passage, il fallait que je m'arrête. Mouké Nazarati nango, j'ai donné place à Wazali Baïd. Balobi nanga ke banda et salemi. Si quoi toujours ça la politique à Méni. Ya toye awa to vani l'hémicycle. Tozakuna mo, biso, ba élu, on a un mandat national. Pendant que le peuple attend Mouké. Moutalobi wana, Moussala député ko partager monument na yete na population. Papa, au moins n'ayez toi là. Moussala commerçant ils ko partager na bat. Moussala diamantaire ils ko partager na bat. Ko partager za mutema muto salaka. Okomona muto za mbongo ebele. Elle moko abenyo ne voyez les années. Bon, il y a cause à l'anglais, il y a payé $20. Le cœur n'a pas voulu donner. Mais anniversaire, il y a moi, il dépense combien? Anniversaire, il y a pas. Papa, c'est mon anniversaire. Combien? Collation de grade, moi, Bakolé, à 6 classes. Fête, Yamouké. Combien? Il y a mon petit déjeuner. Au moins, il va te faire donc, il Azakaye. J'ai fait des fois appel na bato belé. Na yeko sale la bino rapport à teke mutuboye oya yebana asali boye nazana été. Jusque là. Mais comme nous devons nous déplacer, il faut toujours pepo. Même ceux qui nenye bomona ki bandeko ndeko oya ye na moi eloko. Oya ye na moi eloko, oya ye na moi maputa. Il faut te foutre lango et que les mbujimaï. Il faut les pepo. Et le kilo, c'est combien? 1,5 je pense. Botika mutema mabe. Tant ozana nuna bomoi, ozana possibilité à kosungande konayo, sungaye. Ozana possibilité à partager, même Christ, partager. Et quand vous trouvez que ce soit un homme de Dieu, que ce soit un politicien, qui n'aime pas partager, il y a des gens qui misère à battre. Il faut vous vérifier. Il faut vous vérifier. Mbote na bande kotuba ko la kuna na yakoma ba auditeur na biso ya radio Simba na Riwara bozo bambote ba auditeur ya radio a Sed Media na mwana bitu bozo bambote ba obakola na biso na radio Soleil na Chofa mbote bisika bozwami lelo na ekiposa ya kopesa bana kibombo mbote mbote na bakusu nyoso bakusu place nyoso bozali na kopesa bilombote. Voilà, tobeta moi muke parce que tolobi que les dimanche il faut toujours dossier à makasi ya o esalemi na Congo central. Na lingina banda na dossier ya mama yenu. Dossier oyo na kotia la bino nojo. Mais na kosenga docteur Maï après passage ya ba syndicaliste mususu l'émission nanga na lobaki bino pe boya kopesa ya bino version boloba to ke biro to sali boy to kutiote te na pesa bino adresse boya
to solo là pour que batu baeba botika biloko wana akobwaka ka biloko ya mikimiki boyeza bien te. Pourquoi nous voulons que les gens soient éclairés? Parce que batu bazolo ba corrompre bango ba pesi bango ba 4000 ba pesi bango ba boy. Donc besoin quand même ba élu na bino lokola batu bazana poiter les gens qui ne sont pas capables de résister. Nani akoya corrompre biso? Tous nanu ba propos ya docteur Maï ou aleki na Top Congo. Après toi analyser moi mutu en attendant que baya na plateau. C'est mon souhait. Ya que bande ko balobaki bango pe baya koloba. C'est leur plateau. Nga nazaka représentant na bango en tant que député. Naza chef té, naza soki nani té, je ne suis que leur représentant. Agents et cadres de l'hôpital général ex-Mamaemo ne sont pas concernés par les déclarations de l'honorable Elisa Tamboué sur la radio Top Congo à propos de l'acceptation d'un quelconque comité de crise. Déclarations qui ont sémé une grande confusion et qui ont entraîné une perturbation dans la reprise du service. En effet, nous avons eu l'honneur d'être reçus par l'honorable président de l'Assemblée nationale, M. Mbosso, afin de trouver une solution sur la cacophonie existante à l'hôpital en date du 25 février 2021. Après une longue concertation, une seule proposition a été soumise, celle de lever l'arrêt de travail décrété à cause de l'insécurité qui régnait à l'hôpital. Proposition qui a été acceptée par respect à la parole de notre président et exécutée par la reprise du service et des activités ce 26 février 2021. Donc, la composition d'un éventuel comité de crise n'a pas été proposée et n'a pas fait l'objet d'un débat. Pour nous, elle n'a pas son pesant d'or parce que le comité de gestion en place a fait l'objet d'un large consensus entre les agents de l'hôpital et été mis en place selon tous les principes administratifs. Nous demandons à l'honorable président de l'Assemblée nationale d'éviter d'embraser par cette formule une situation qui est déjà en train d'être résolue. Voilà. Ça, c'est Dr Patrick Maï, l'un des syndicalistes. Docteur, nazo éviter bino lundi na Congo. Lobby. Boya bopé sa droit de réponse, boya éclairer bateau sur ce qui se passe en réalité à Mamaemo. Parce que au lobby, je suis capable de détruire un malin. Parce que ce qui lobby était, je serai en droit de décortiquer au bozolo. Mais c'est tambo yotangi. Toyambaki bino na grande salle. Il y a congrès 2 fois. Mukolo président de Yambabino. Parmi bino bomankaye même le respect. Il a fallu qu'il attonne pour que Batouba se calme. Comme ce qui pose problème, il y a un problème entre agents T. C'est un problème de 2 comités nommés par 2 autorités. D'un côté, le gouverneur de la ville, Jantini Ngobilambaka. De l'autre côté, le ministre national de la Santé, Eteni Nongondo. C'est ça le problème, à ce que je sache, ce qui apparaît. Parce que là, l'intervention n'a dit qu'il y a beaucoup, il y a Makambu Ezali qui apparaît traité. Tangu babengi biso keto kende to koti na bureau. Il y a président. Biso nyonso ba député to koti na gouverneur, na ba conseiller chef de l'État, na secrétaire général, na président de l'ordre des infirmiers. To koti wa inspecteur général je crois. Tangu to koti to solola kata eloko mon côté. En dehors, il y a Oyo qui n'a bureau dans la salle. Notre bureau nous dit ceci, chers collègues, laissez à votre bureau de s'occuper de la situation, n'a pas autorité ni balé. Na biso, na administration, c'est-à-dire secrétaire général, na inspecteur général. Biso to bini to zongeli bino, c'est ça qu'il fallait dire aux gens. Parce que tant que vous avez moko bozo bondaka makambu misusu. Surtout à ce niveau de responsabilité. Ils vont apparaître le col à beaucoup aussi. Je vous invite demain, à 8h juste, tout ça l'émission. Et je vais encore appeler Dr Patrick Maïna téléphone pour que vous ayez tout ça l'émission. On doit tirer au clair. C'est bien bon à salir Batou. Mais il faut aussi apprendre à dire la vérité à votre base.
babimisi biso notre bureau de l'Assemblée. Et tikali na deux autorités. Tant que vous avez deux options, c'est après qu'on va m'appeler balobi bokende kolobana média. C'était prévu d'ailleurs dans le bango. Le docteur Eteni Azawan et le gouverneur Azawan. Docteur Eteni a dit ceci, il m'entend place à Azali. Aussi le plan protocolaire, bah député Bakemera Kolo. À un moment donné, balobi que le président de l'Assemblée lui-même parle. Alobi non. Tokopé sa poigne et l'eau ya mouké et comme le l'eau mounen. Je suis quand même deuxième personnalité de la République. Ce que j'ai dit là, mon collègue Ndomba Chazou Landa, Charlotte Machia la Bao Tozalaki Naba. Tangu ba pesinga maloba, ce que j'ai dit sur Top Congo, c'est ce qui m'a été communiqué par le président de l'Assemblée devant les deux autorités qui devraient d'ailleurs être avec moi. Et la décision, pour votre information, et c'est Pelissa Kikutu Jantini Ngobilate. Il n'était pas content. Le ministre qui m'entend, c'est ça. C'était une décision qui n'a pas plu. Bayotani que le deux comités posaient problème, va créer une concertation et à Bango Balé. Moi, je n'étais pas là. Docteur, je m'arrête là. Na cause la bino lobby. Boya vous éclairer sur ce qui se passe na mama yemu. Pour na yambaki bande ko mususu ba senga di kutu débat contradictoire. Mais vous ne venez pas, vous prenez mon nom, les propos tenus par Eliezer Tambou. C'est comme si Eliezer a parlé de lui-même. J'ai été mandaté par notre bureau. Et vous savez que Tozonga Kibiso Nasal ke Babimi Sibiso, les autres sont en train de parler. Toko Zelabino Lobby, ceux qui voyaient, on sera en droit à développer l'argument Tozanan. Ça ne sert à rien de fuir. Baninga Nabino Bayaki. C'est ce qui se passe. Docteur Patrick Maï, Toko Zelabino. Docteur Mankoy, Toko Zelabino. Sur le plateau. Bayeba, qu'est-ce qui se passe en réalité? Vous avez la maîtrise de ça. Toko Zelabino, les Congolais ont besoin d'avoir la vraie version. Et non la déclaration à la communiquer. Bayeba, tout est changé. Parce que ce jour-là, on avait changé, c'était devant la caméra. On a refermé parce qu'il faut tout ça. Dossier Wana. Je dois dire merci à la maison d'Ambi. Ils en ont bypass numéro 60-61 dans la commune Yalemba. Couple pastoral, il y a monsieur, madame, Monana Mangenza, Bango Bazova dans France, Bayaki Awa. Moi, chaise roulante, moi, oui, quelques chaises roulantes, je crois 2 chaises roulantes, na quelques biloko, et à copé Sabaninga sourire. Je dois vous dire merci, pasteur. Je dois vous dire merci pour la geste Nabino, parce que ce n'est pas tout le monde qui a copé ça. On a préféré Natanga Kabatunion ce thème. Il y a des fois que tous ceux qui a sali, il faut quand même les dire pour permettre aux autres d'avoir le courage. Je vous dis merci. Ces deux sujets avant que tous avandeko. Oyo, dossier à Congo central. Gouvernement Samalukonde Jean-Michel, c'est pour bientôt. Ba candidat, si ba déposer ba candidature là-bas, à travers ba partis politiques, soit les regroupements qui ont été reçus. Pour bazaji kopé ça ba 48 heures boya kotika, si ba déposer. Les chefs de l'État appellent ces critères, ils appellent ces profils, il y a pas de cause. Biso batambo toloba na bino ba critères ya batu biso tozalaki ko revete ça même nani to senga bino botinda ba audio bino pe bopesa. Et les chefs de l'État appellent ces ba critères kaka ozaki ko setela nango otolobaki. Il faut qu'on tenir compte de la moralité. Nous avons dit que même de connaître que les critères kaka pétitionnaire, ce n'est pas ce que j'ai dit. Pour nous, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que tant que nous avons fait ça, nous poste na ba parti.
Bon, veiller sur les révolutionnaires. Il ne faut pas les oublier. Mais quand tu vois la moralité, la éthique, la crédibilité, la Bible dit ceci. Tant que vous avez le ouvrier, il y a dernière heure. La même Bible aussi dit une chose, que celui qui est fidèle dans de petites choses en sera dans de grandes. Bande de tant que vous avez soit bino, tout que le kaka ba chef ya ba parti ba jeune à bango, bazala qui hésité, c'est qui traquait le révolutionnaire, va recommander basi na bango na ba famille na bango na bana na bango, ba comme ba ministre, comme ça to beti maboko. En cas il y a échec, c'est Félix qui ne fera rien. C'est ça. Yango bo minito le banabino. Naloba nabino que si ça ne dépendait que de moi, il fallait confier ce travail à sélection à bas service. Bah mener banquette de loyauté, on ramène les noms, on kobima okotala, bah comme ko uta na ba liste nyonso, ainsi de suite. Tout l'ingambo cannabis totika sentiment. Tout le monde manifeste les ambitions. Bah on va privé à manifester l'ambition, il n'y a que le député bah ko salate, bah ko robate. Mais la révolution parlementaire reconnaissait quand même ça. Les révolutions parlementaires, sous le coaching, il y a un manque de chef de l'État. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a prononcé son discours de 6 minutes. On va tout battre sur les réseaux sociaux, bazo sekaye. Mais si vous ne voulez pas comprendre ça, la société civile, les opportunistes, et qu'on ne veut pas parler, on va revenir dans la case de départ. Vous pouvez vous poser des questions pourquoi on a nommé Sama. Sama qui vient d'une minorité parce que c'est deux députés de son parti seulement, mais il est passé Premier ministre. Parce que c'était la volonté du chef de l'État, il a estimé qu'avec lui peut réaliser ma vision. Mais il faut qu'il ait une équipe, il y a des membres du gouvernement qui connaissent la vision du chef de l'État en réalité. Et non, ils ont l'extérieur de la télévision. Quelle est la vision de l'union sacrée? L'union sacrée, c'est quoi? Au commun, on va cober ta poteau. Ok. Problème est athée. Tous hommes qui ça à notre part. Oh, Ekotikala. Ekotikala, et c'est l'Obama, heureusement qu'il y a des vidéos. Dans le dossier à ambassadeur, il y a autant de versions. Et il y a les 19, le protocole a pris des dispositions. Après, à l'obio, on a annulé. Il s'est camouflé, il est parti comment? Il a fraudé. C'est déjà 3 versions que tu as évité. C'est là que, je dis toujours, en criminologie, on nous apprend qu'il y a quoi approcher l'objet pour comprendre l'objet. Et que l'acte de naissance, il y a crime. C'est le jugement. Oh, il y a des soldats, basalibo. Ezaka bazoluka. Mais comment pas Tuninga, Myriam Boketu. Alors, chef de l'État, alors il va s'impliquer personnellement. Tant que il va s'impliquer. Même ceux qui vont vouloir comme tout est. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo est allé plus loin. Il y a que s'il faut que Nakoufa, c'est que tous les services l'ont condamné. S'il faut que le chef ne dit pas ça. S'il faut que Nakoufa pour la sécurité à l'Est Nakoufa. Ou un ambassadeur Babomaki, c'est pour la vie des Congolais. Mais ceux qui sont dans des combines, et il a dit aux députés ceci, il y a Est. Tous là qui voient Nana Oya, Moukola Mbaka député il y a Union Sacrée. Alors, il dit sur la vérité, il y a insécurité à l'Est pour que tout le monde s'en. Tant que vous cachez, vous allez cacher jusqu'où Bandeko Bakokoufa. Et qui tue à l'Est? Oh, vous avez un groupe naïf. Insécurité à l'Est. On m'a dit que
ndeki alela koleka batu nyonso. Na stoppé wana pona sujet wana parce que na ligne na zola bino likambu quand même ya makasi oya ezoleka kuna na eleki kuna na Congo central. Mais avant na zo bango bande kona ngai ngonga yango Afriland de des révélations. Ba uti ko elisa biso société mususu et fongola qui avec comme capital $4,000. Mais au cours d'un mois babimisi 50 millions de dollars na banque wa 50 millions blanchiment wana boyoka ka blanchiment ba congolais tangu bazole ba awa soit tangu tozolo ba boko yoka te toko yako koma lokola biake oyo to bandiko landela ba pa ya ba komi ko longola mbongo na bango et puis les bazombe mawana les États-Unis ako frapper ako sanctionner loko wana ko kuya. C'est maintenant qu'il faut retirer na zone bango te pona koloba sur base ya ba témoignage autoroki bande konangai zo muke na yo bomba yango. Nous avons déjà commencé la démarche auprès de notre bureau pour que balongo la biso na banque wana ba banque za nenga na ebite pona nyito za kana banque internationale te yake okuchango na Congo okuchango na Paris okuchango na Bruxelles okuchango na États-Unis okuchango na Finlande okuchango na Danemark. Banque internationale quand même yake izaliawa ezana mboka Porto te bakole bana otuni te tozana Afrique toza mabwi moko zo salema ya kosakana te mbongo muke ozana ngo pande na yo il faut boyeba ke kuna ba kombo biso to yoke bimi kuna awa ba révélation mususu yango tant bozo sala semblant oh je vais faire ceci je vais faire cela là wane ko keni na lo ba kite na zolo ba sur base ya ba témoignage boya ko lo ba teke awo lezer azo sala te moi-même je suis client ya Freeland First Bank. J'avais confiance, mais j'avais suspecté quelque chose. Oui. Gestionnaire ya compte nanga ebi de quoi je parle. J'avais suspecté quelque chose. Parce que ça va tout approcher à côté. Biso ba banque la biso na musique. Je suis client de cette banque là. Et la dame qui s'occupe de la communication a kona yebi. Bokende ko retirer moi muke na bino na banque wana. Et donc le mabe bientôt là boko yoka sanction. Nous allons perdre, on va tout perdre. C'est le moment. C'est le moment. C'est le moment à retirer mbongo na banque one. Parce que la révélation, qui savait que kuna bazombe bazakuna bazokinde kuna bamuyeje bazakuna bazosala soki ndengeni ah tozoka ba Dan Getler sanctionné par les États-Unis kuna zosala bazobimisa ba mbongo je crois ba 100 millions na un mois. Wana no bakite simana ngo ko yera ngande ngo komi ko yela ngama kama my gold rêve ya umoja na legali kirimba. J'ai toujours dit oyo tozinzamba sundi bino ba kongole be balikambu. Mais ce qui boye bité etali. Na lingi tozo andeko toyeba qu'est-ce qui s'est passé na Congo central. Mais bobo sanate. Tozo kende mbujimai. Ndeko mbote papa journaliste. Comment on a eu? Kombo na ngai Babaka Bambemba Joachin. Ba oyo bayebinga babenga kanga tonto Babaka. OK. Oyo avandi pembeni na ngana. Oyo afandi pembeni na yo madame na ngai. Kombo na ye. Kombo na ye Angèle Luzolo Babaka. Ba oyo bayebiye babenga kaye Ange Babaka. OK. Bo uti wapi pi boye ko sani? To uti précisément na Sekebanza na Congo central. Toye ko lancer cri ya détresse na biso na pasi peli kama oyo komela kibiso le 14 février oyo 2021 na kati ya mboka ya Mwanda. Kuna tozalaki na visite epai ya ndeko na biso abengisaki biso tokende kotala ye na mukolo dimanche na ba 8h30 nde toperdaki mwana na biso ya âge ya 4 ans. Na kati ya lupango kuna tozalaki mubali ya nièce na ngai, cela veut dire mubali ya mwana ya beau-frère na ngai oyo abengisaki nga na kati ya Mwanda nde atumbaki mwana na biso ya mubali ya 4 ans na kati ya mutuka. Atumbi mwana. Atumbi mwana. Bino d'abord bovanda kawapi?
biso tofandaka na sekebanja me mikolo tozala kinzambe. OK. Bokendaki epa ndeko na bino? Tokendaki epa ndeko na biso na Mwanda, grande sœur na ngai. Na Mwanda. Kombo ya grande sœur na yo na? Kombo na yepe Angèle Babaka ndroi ya madame na ngai. OK. Et relate biso koloba likolo te na lingi na yoka. Eza facile ya koloba ke batumbi mwana. Mais na lingi na ye en réalité o relate biso likamweleka kindenge nini avant toute chose. Bon. Tokendaki Mwanda pamba te grande sœur na ngai azandroi ya madame na ngai depuis que tozana madame nanu bakutana te. Asengaki bosenga ete amona ye pe ngai pe longo tokende kuna. E ayebisi ngai pe lokola mobali na ngai asalaka na Perenco. Ndeko na ye azali petit frère na ye ya mobali ya grande sœur na ngai azali DRH do directeur ya ressources humaines ya Perenco. Kombo nini? Kombo na ye Albert Mboyo. Oui. Beau frère na ngai wana kombo na ye Banganga. Alobi na ngai yaka comme ça lokola ozo sala te mikolo na lukela yo pe esika okenda kata journalier. Yaka pe na madame na yo lokola nanu tokutana te tokutana elongo na ye. Nde tokendaki na mboka Mwanda ayambi biso malamu lokola famille ndenga yambaka bandeko na ye. Etango tokomi kuna depuis tokoma mukolo tokoma na Mwanda atikala kobetela biso te atali solo moko ya raison oyo abengisela kibiso. Soki mobali na ya uti musala ya pesi biso bonjour azongi bonsoir kaka bongo. To constater que 2 semaines to fandi eloko moko te nde mukolo ya samedi le 13 na fandi si beau frère na ngai na mwasi na ye na lobi na ye boyi. Ah beau frère nga na moni peut-être makambo bengisela ki ngai eza nango nanu prêter. Et puis biso tozana bana toye ko fanda awa na Mwanda déjà 2 semaines yango depuis toye suite moko ezate. Biso tolingi tozonga soki yo moni ke makambo bengisela ki biso ekomi prêt nde obengisa biso obengisa ngai na ya ko remplir ba condition oyo lobi na zui CV na nga oyo ya sengaki na mema na pesi pe na tikeli yango alobi na ngai pas de problème na samedi wana na poko na dimanche na tongo tolamuki madame alamuki asokoli mwana yepa sokoli tolingi tozonga na mboka Kinzamvwete. Le beau-frère azokende église na grande sœur. Alobi na ngai boye, beau-frère nga na ke église. Na yoka ki masolo to solola ki na yo na poko. Beau-frère wana nde nani kombo na yo? Banganga. Banganga. Nda sala na Perenco. Yepa sala kana Perenco aza mécanicien. Oui, o mususu tanga ke ezana. Leki na yende aza DRH yende Albert Mboyo. Oui. Sikoyo tango na tongo wana ayebisi ngai ke biso toke église na 8h30 tokotaka na église 9h bango bafandi na fusiala église eza na pikapende la descente ya baki de l'habitude bakendaka kuna na mutuka mais curieusement mukolo wana bazokende na makolo alobi na ngai beau frère ya solo ke na bengisaki yo makambo na bengiselaki yo nano eza prêté zonga na yo naza na mbongo akopesa yo te zo 30,000 oyo bakisa na transport 30,000 francs. 30,000 francs. Soit $15. De $15. Ouais. Aussi longtemps que biso mibale poto zonga na mboka na biso et osenga biso 60,000. Ya pesi biso la moitié ya mbongo oyo esengela kitokoma na bisika tufotokoma. Biso peto boite. Le temps que bana opesa nga yango ngala banda okende na kosokola. Madame asokoli déjà asokoli pe mwana. Na zwi mbongo yango na simbisi yango na mwana na ye ya mukolo Dorcas. Na bisimbela nga mbongo oyo nga na ke kosokola na kozango soki na uti. Ye pa bimi na ye. Akena ye na église na grande sœur. Njoka tango babimaki bazoka église akei epai ya beau frère Yannick oyo tumbaki mwana. Ake epa na ye atikeli ye ba clé de contact. Aza chauffeur na ye te, aza jardinier, asala kamisala na bango. Atikeli ye ba clé de contact lobi kende ko chaufferenga mituka na lupango. Ya kene na église. Batiki mituka na bango nyonso mibale, bango bake makolo na église. Biso pe toyebite. Kuna na bandaki kosokola na douche, mwana na ye ya muke miradi, aye kotoke ngai. Noko, bayaya bazobunda libanda. Nga na kati ya douche na zosokola. Lokola nazalaki nga moko mwana mobali na lopango, na bimi na lombangu, pote na ya kokutana na bango pona zwa moya ko séparer bango. Effectivement tango na bimi na libanda, nakuti
Dorcas na leki na ye Fanny bazo discuter bazo simbana na njoto nde na kaboli bango na lobi bandeko na bandeko babundaka te baswanaka te bino boweli nini po bokoma ti na niveau na âge na bino moko 24 moko 22 ans en plus yo moko oza déjà mama ya mwana nde leki oyo mosusu Fanny alingi aloba na nga boye noko makambo oyo naniokomi yango mingi fanda na expliquer yo problème nini tozwamani lokola nakendaki nakabola bitumba na bango nazalaki na nécessité ya koyoka bango mpo nayoka nini oyo bango bazobunde na fandi na kit ye mpe Dorcas afandi ye mpe Fanny afandi mpo nayoka bango na ntango tofandi madame aye na mwana bisika tofandaki Fanny wana alobi na nga noko makambo na yengi nayebisa yo econcerne bokilo te cela veut dire madame na ngai ye alongwa na ye madame mpe alongwa na ye bisika ngo na mwana biso totikali nalobi nalingi nayoka bino makambo nini bozowela alobi na nga boye noko likambo ya pasi naza nango na motema omonaka mwana mobali oyo akotaka na lupango awa Yannick oyo atumbaki mwana na biso Yannick yango wana ye nde moto abotelanga mwana oyo nazalaka minere ntango abotelinga mwana nazalaki mwana moke tobandi kovivre na ye ti na ye kozwa zemi mais ntango tozovivre na ye komona avenir nga na ye eza te baleki na nga bazotanga me nga depuis nabota nakendaka esika te nazotanga te naza na posa na reprendre baétude na nga nde nafandisaki mwana mobali yango nalobelaki ngai na yo relation moya ezala susu eza te koyaka mpe susu na lopango na biso te zela nani mwana wana Yannick abotana mwana beau-frère na yo abotana mwana beau-frère na ngai sikoyo na ndako wana avandaka ntanke ki bon ayaka avant abotana mwana ya beau-frère na nga aza mwana musala ya beau-frère na nga mwana musala patron ya patron aboti na mwana patron na ye okay ye mutu asokipaka makambo na ye ya babilanga atongela meme ndako na kati ya bilanga kuna misala na ye akipaka mpe makambo ya lopango na ye alobi noko makambo oyo niokoli ngai na mois de septembre 2020 pardon oyo touti koleka nayebisaki akotaka su na lopango te mpo ngai na ye relation eza susu te akei kokuta papa na ngai akeyebisa ye papa mwana na yo alingi susu nayaka na lopango na yo te alingi susu relation na ngai te c'est-à-dire banda lelo nga mpe nazovoyage na nga nake na ngai ayer nde papa ya beau-frère na ngai alobi na ye ozokende mpo na nini bongo soki mwana na ngai boyo yango kokende yo kokipe ete yo tala ngai nakotisaki déjà lettre ya retraite na ngai na société bisika nasalaka na Perenco soki bapesi nga mbongo na ngai de compte final nakopesa yo mbongo mpo banda vie do yo continue kosala misala na yo continue kokoba koyaka na lopango na ngai niesi na ngai alobi oncle banda mokolo wana nazalaka susu na affection na ye te siko curieusement oncle avant bino boya 2 semaines avant bino boya na surtout mwana mobali yango ekofandisa nga susu oyo olobaka na kobala yo te nakosala eloko moko te bongama mpo tolingi tobala na ngai na yo niesi na ngai alobi na bandi koseka na tuni yo ozi mbongo mpo ya kobala nga ozoli yango wapi ote bongama parce que na minute kaka oyo nauti kosola na papa na yo ayebisi nga alingi apesanga mbongo na ya kobala yo bon ndebo esalimaka na Congo Central bon nayebi te yo oza ne Congo naza ne Congo 100%. Oui, donc yo ndenge obala mwasi na yo boye papa na ye moto apesa yo mbongo akobala ye en tout cas mbala liboso nayokaki yango epi epa na bino ne Congo eza ke mwana mosala aya asente mwana na yo garde ye kaka est-ce que vraiment aza mwana mosala ou bien baza na makambo mosusu basalaka dehors ya mosala oko continue na yo mpona korépondre na motuna na yo koyeba makambo mosusu basalaka dehors ya mosala wana yebi te mpo nazalaki visiteur epa na bango vi na bango bavivaka ava nayebi yango te niesi na ngai alobi oncle eloko ya pasi na motema na ngai eza nini eke papa oyo abotinga oyo asengelaki alia mbongo na ngai ya libala ye lisusu alingi azwa mbongo apesa epa mobali wana ya kobalanga aussi longtemps naza mpe na affection epa mobali wana te tobotana ye kaka par erreur nazalaki mwana moke l'adolescence ememaki ngai en plus naza na posa na ye te nde oncle nakendaki kofandisa papa na mama nayebisa bango boye
ndenge nini bino ebandi bokende kopesa mbongo epa mobali aya kobala ngai nga naza na nga na posa na yango te naboyi kokota na esclavagisme wana oncle banda mokolo wana nakoma ennemi ya papa nakoma ennemi ya mama nakoma ennemi ya bato nyonso bazalaka purwa makambo yango sikoyo awa kaka tofandi oncle nini ebundisi biso yango nafandiseli yo grande sœur na ngai oyo Dorcas azo insiste to azo force nga nandrima kaka proposition oyo papa asalaki mpo nini nga nazowumela kofanda na ndako ndenge nayebisi te nga nalobaki deja na kokota na esclavagisme wana te soki bongo yo poza mwasi nga naboyi na nga mobali yango naboyi na nga papa oyo aboti nga fali ya mbongo na nga abalela apesa su mbongo epa mobali aya kobala ngai yo soki omoni okoki na yo mobali yango akoka epa na yo zwa na yo kasi mobali yango bala na oye nde grande sœur akanisaki na manke nde abandi kobeta nga namoni abeti nga eleki nde na nga mpe nazongisaki oncle yango baye kotoke yo na douche kuna ozosokola mpo ya kokabola bitumba nafandisi bango mpo napesa bango toli mpo nayebisa bango ke koforce ye te aza na droit kosala choix na ye na ntango kaka nazofandisa bango le monsieur en question awuti mpe libanda akoti na enclos aye kokuta biso esika nafandaki ngai na baniesi na ngai nyonso mibale nazopesa bango toli aye alobi noko bonjour nalobi bonjour ah noko bayebisi ngai ozokende nga nalobi tozokende po tolingaki okuta nga te valise na biso yango wana madame na mwana baza déjà prêt ngai kaka mutu natikali me nazosolola kaka na baniesi na nga après nake na nga ye Yannick yango azongisi nga noko ah bango okolemba bango alongo na bisika tozalaki ake bisika madame azalaki na mwana a quelques mètres na kati enclos pour enclos wana eza monene ba 15 mètres na koloba na pembe na cuisine akuti madame abandi koloba na madame ah mama Ange bayebisi nga bozokende si tozokende biso tozozelaka papa po tokende alobi ah eloko akopesa bino eza te me tokobengana kaka azwi mwana azalaki epa mama na ye atomboli ye na nzoto atie na lipeka abandi koberse ye azoshatuyaka ye azosakana na ye abandi koloba ah bozokende na bino mwana mayele mwana kitoko ozokende na yo mama alobi bon bazosakana bango mpo bamesani epuis aliaka afandaka tout le temps na bango na kati ya lopango depuis toya 2 semaines wana donc mauvaise intention te eloko moko ezalaki te azwi mpe mwana bakoti na bango na kati ya ndako 2 minutes après azobima libanda na gobele mama na atuni ye kopo wana ya nini te mwana asengi nga napesa ye mai ya komela mama na alobi kopesa ye mai te parce que auti omela tikala mingi te tozosala voyage ya mosika mpo tozonga akobanda kosanza na nzela azongi susu na gobele ne na ndako kroyaki akotika ngo na cuisine nzoka bimi na porte oyo ya nsima ya ndako lupango eza na baporte mibale abimi na porte wana aketi na parking place batiaka mituka na biso tofandaki liboso na madame toyoki ye na ndenge ademeraki mutuka me biso toyebi lokola kotaki na mwana na ndako baninga na bana baza na ndako seke mwana aza ne na kati ya ndako ye ake ademare mutuka njoka ntango ake demare mutuka azwi akotisi mwana na kati ya mutuka amatisi bavitre nyonso ya mutuka abloke baportiere asopeli mwana essence asopeli kaka kiti oyo ya nsima esika mwana afandaki na mwana apelisi moto ademare akangi ne portiere azongi na ye na ndako atiki mutuka na ralenti lokola mutuka ezochauffe azongi na ye mpe afandi na kati ya ndako quelques minutes après biso tozokontinue kosola bisika tozalaki madame ayoki voix mama oh, madame alobi me voix mwana aza na kati ya ndako me nazoyoki ye na nsima tika nakende kotala ye na nsima mpo baza na ferme na nsima kuna mwana biso abandaki kobanga bibwele ntango azokende na couloir oyo fo alekela na pembe na fenêtre esika beau-frère na biso alalaka jipi na ye oyo atambolaka nango tortinige ya baaméricain minene wana ezalaki wana ezopela na kati kaka ya mutuka madame nzela kolekela eza te azongi susu nzela ayelaki abandi kobenga Yannick 3 fois Yannick andimi na kati ya ndako oui mama Ange mais Yannick mutuka oyo demare ezopela moto ye alobi oh nini ekopelisa ngo alobi moto milinga ezobima alobi yoka teke mutuka ezodemare nini ekopelisa ngo abi moto eza na kati madame azo insiste curieusement nga napesaki madame mokongo kote bafandaki baniesi na nga mibale bakonstate fume ezomata olobi milinga
biso nyonso totelemi ye mpe Yannick wana atelemi toke bisika mutuka ezalaki ntango toke wana ye mutu aliboso mpe azozwa kantine moko ya moke ya 10 litre ya noir ezalaki na ndambo mai abwaki na parapluie biso nyonso ntango toke wana toyebi kaka ke tokeboma moto mutuka ezopela sans ke toyeba ke esi deja akotisaki mwana na kati ntango tokomi wana biso nde toyandi koluka bakantine mpo to ede toboma moto madame présence d'esprit sali atuni Yannick wapi mwana oyaki na ye mama Ange boboma moto noki mwana aza na kati ya mutuka ngai na banaki kokende koluka kantine nazongi mbala moko natuni ye nini mwana aza na kati ya mutuka nani akotisaki mwana onga mutu nakotisaki ye nakimi mbangu ndeko journaliste nakimi mbangu mpona ke kotala natali na portiere ya liboso mpo bavitre nyonso ezalaki ya komata mwana aza te natali na nsima natali na kuwa namoni mwana azobaluka nano azonange nalobi mwana aza nano envie lupangu nyonso eza pavementé même mpe esika okozwa sable même mpa libanga en plus baoyo bayebi mwanda ke pozwa libanga na mwanda eza facile te tobandi koluka moyen manœuvre nini niesi na nga oyo afandisaki nga ake kozwa morceau moko ya clostra batika na bango basale ayembala moko abambi yango na paraprise ya liboso omoni banouveau modele mituka na biso bazosala baparaprise eza te soko bambi epanzani eza lokola sachet moko na kati libango na ekwei na kimi mbangu na rapidité yango nazwi na simbi yango na loboko na bandi kopanza baparaprise tant topanzi moto ndire kindoki tobakisi yango susu moto ebakisi pression mpo mopepe koti na kati moto ebandi kopela mai mpe eza te foke kotombola mai na libulu batiaki tuki moko ya manioko pembeni biso batrampaka manioko mpo kosala fufu nake na bimisi na lombango nyonso manioko wana nazwi kaka so wana ya moke wana azalaki nango ya noir na bandi kobwaka moto na kati ya mutuka na bandi kobwaka mai pardon na kati ya mutuka nabwaki mai ndeko journaliste tosalaki 7 à 8 minutes mpo tokoka koetendre moto wana moto elekaki telema tro ntango biso tozosala manœuvre wana toboma moto ndeko Yannick aulia kosunga biso toboma moto biso ntango topalangani toluka wapi libanga ye mpe kroya yake apalangani mpo ya koluka biso nzoka zwi nzela abimi na lopango ake na ye ntango tosilisi koboma moto nde toye kose retrouver mwana na kati azalaki deja calciné na kati ya mutuka tala mwana akomaki deja calciné na kati ya mutuka alors on des photos na ye avant mwana de son vivant yango photo na ye oyo aza ya kotelema yango alors ntango tozosala bongo ndeko journaliste mutuka eza kaka marche na ralenti na ndenge moto esili yango eza kaka marche ndenge tozoganga bavoisin ya pembeni bakoti na enclos moko kati na bango alingi azwa courage asimbi elamba ake abalusi morceau ya contact oyo ezalaki na place akati moto tozeli la police aye sikoyo ndeko journaliste nde photo ya nani oyo photo ya monsieur en question oyo asalaki Yannick Longo yango ye sikoyo yango oyo eloko ememi biso kouta musika plus de 450 km mpo tokoma awa na mboka Kinshasa. La police loba na yo la police akomi aya kosala enquête na ye akomi abandi kozwa déclaration ya bato bazalaki sur le champ mpo ayeba ndenge procédure ya l'état esalamaka aye atuni événement ndenge eleki to expliquer ndenge touti ko expliquer awa aluki Yannick Longo alobi Yannick akimaki déjà moyen toyeba isika eza akei ezali te alobi ça va bongo bakolo ya lupango te babimaki bakendaki église OPJ wana atindi policier akende kozwa bango na église
aya na bango ainforme bango incident oyo esalami na lupango na bango. Tango la police akei koya mutu ya liboso azoya ezalaki grande sœur na biso. Policier aboyaki nanu ko informe ye ke mutu akufi na lupango na yo akayebisi ke bana na yo babundi na kati ya lupango. La police aza kuna en tout cas il faut kende po tapage makasi za kuna. La grande sœur aye akomi na lupango amoni mutuka eza ya kuzika. Alobi problème ni nezoleka bandi ko ganga bandi ko loba wana après bayebisi ete kitisa motema na kati ya mutuka na bino mwana ya petit frère na yo oyo bengisaki akufi na kati ya mutuka. Lokola mama choc émotion pe salié akokaki kutute balongoli esikango akei. 15 minutes après beau frère nanga azoya aye na mutuka bayaki bango 4 mibali misatu na mwasi moko njoka na kati ya délégation oyo bayaki na kati biso tokatiaki bami na ye ezalaki na magistrat moko. Magistrat wana biso pe toyebaki te kaza magistrat. Akoti le beau frère akomaki kutute atala ebembe atelemika na côté ya portail kuna telemaki batu misatu wana ba avancer bake batali corps baye esika OPJ atelemaki abana kozwa déclaration na biso na madame. Tango akomi tomoni policier akatelie losako na matoi na biso toyoki ye na ndenga lobi lokola ngai na komi tout à fait cessant ngai mutu nazui commande ye pas zongisi à vos ordres mokonji to comprendre kaza mokonji. Tango akotaki azalaki kana telefone na maboko na ye na mulangi moko ya whisky bakoma 9 indika na loboko na ye boy. Alataki polo ya pembe pantalon jean na lipapa kaka wana boyebi kombo na ye wana toyebi te kaza magistrat toyebi pe te kombo na ye. Mais toyoki kaka ndenga lobelaki OPJ ke tout à fait c'est ça lokola ngamu na komi awa ngamu tunazui commande. Ndeko journaliste eloko liboso magistrat en question alinga sa les années alobi na ba policier bokangelanga portail wana ndambo bato bakanisaki peut-être balingi bakanga bango bapalanga o batikalaki na kati bakangi portail ayebisi bango récupérer ngai téléphone ya moko na moko aza na kati aw biso nyonso tokanisaki ke procédure ezalaka bongo na y compris même téléphone oyo ngai bazwaki yango bazwi ba téléphone nyonso atindi ba policier alobi na bango bo supprimer image vidéo to photo nyonso bakangi ya événement oyo bo checker ba téléphone wana ba policier pe basali yango alobi na bango lisusu bozongisela kola téléphone moko na moko na téléphone na ye bazongisi ba téléphone alobi mutu nyonso oyo aza ya famille te bimisa ye libanda ya lupango ba policier pe ba exécuter bakangi portail ya lupango nde sima aye epa na ngai atuni papa ya mwana aza wapi nga nabi ngai nafandaki esika na bandako consoler madame alobi papa ya mwana zala makasi lokola na komi awa ngai nde mutu nazo représenter mibeko naza magistrat ye moko siko alinga yebisanga ke aza magistrat. Nga nayebaki te ke ye aza magistrat ye mutu ayeko yebisanga aza magistrat. Azwi mwa mulangi na ye ya whisky azaki nango akoti yango na poche ya sima ayebisi ngai corps eko continuer kofanda na mutuka te esengeli basala lever du corps tokende na yango na hôpital esika nde médecin akokabola ngai na yo kaka phrase alobaki yango wana nga pe namoni yango c'est normal mwana kufaki depuis 9h30 tokomi déjà ba 10h corps ezaka na mutuka nalobi pas de problème alobi boluka ba croix rouge bakeluka ba croix rouge baye wana au cercueil balingaki batia mwana na sachet ba sachet o batielaka ba bipuka ne balobi ote tokende koluka cercueil bake koluka cercueil moko epa menuisier bakutika menuisier asilisi ne kutu nanu kosala cercueil yango te opesa kaka cercueil toza na posa nango baye na cercueil wana ndeko journaliste bakomi na cercueil ba croix rouge ba meki ko forcer ko fongola ba portière ya mutuka moete esengele babenda kaka mwana na lidusu wana babendi
tango babendri mwana na kati ya mutuka bacha ye na cercueil nde sika tolingi tomona ke misu ya mwana nyonso mibale esi explosaki à partir ya moto. C'est la première fois d'ailleurs dans ma vie namoni lolemo ya mutuka ezaka mulai, lolemo ya mwana bimi misu nyonso mibale etobukaki babimisi ebembe, voir même batu nyonso batelemaki likolo bamiri bakimi bagangi bakimi bakokaki kosupporter kotala ebembe wana ti bazwi baye kotia ebembe sikotango bazotia na cercueil eleki mukuse par rapport ya mwana kufaki na position ya boye kingo boye maboko na ye boye. J'espère ozomona ngo na ba bilili mwana kufaki na position boye esengele siko batia ye tout droit po bazwa moyen ya kotia ye na cercueil. Ndeko journaliste ba Croix Rouge babandi kobuka kobenda maboko kobenda makolo bazongisi kingo ya mwana kro pasi oyo namonaki mutu aziki ndenge bazobenda maboko ne misuni ezobenda na ye. Ndeko journaliste napokaki kosupporter yango te na gangi nzambe mpona nini otiki biso boye na panzi bilamba nyonso nazalaki nango na njoto. Nde garçon moko azalaki pembeni na nga azwinga atienga pembeni. Magistrat lobi bolongola ebembe o mbangu parce que population bazalaki pene balingaki babanda ko se manifester. Nde balongoli mbangu bazwinga epena madame bamemi biso na hôpital. Ndeko journaliste tala sikoyo bisika magistrat akomi ko poser ba acte na ye. Ya liboso a effacer ba photo ya bado biso tokanisa ke eza procédure ya malamu ndenge salamaka tokomi na hôpital médecin aye afongoli kaka dra oyo d'ailleurs kutu dra oyo batiaki na ebembe wana eza dra de lit ya biso moko tokendaki nango moko ya mama yaki kofinika ngo madame tango abandaki kolela bango bazaki na dra te baninga batia mwana na kati ya sachet afongoli kaka akoki te émotion ndenge amonaki miso akopasuka bongo azongisi mbala moko dra ye alobi na biso ke mwana ziki makasi moyen ya mosusu ya kosala ezali te il faut koluka moyen kaka bokunda yango po so totia yango na morgue formol ekofanda te na meki kosupplier docteur nayebisi procédure mosusu alobi en tout cas na minute oyo en tout cas faut boluka kaka moyen nini bokunda yango. Nalobi pas de problème na kesi ko epa ya magistrat nayebisi mo magistrat na mwanda awa naza na famille te papa na ngai musika mama na ngai musika epai na biso ba Congo okoki ko ordonner enterrement te famille moko te ordonaka ya enterrement yango moko enterrement ezalaka côté ya papa na côté ya mama. Supposons même que mwana na yo bota oza na voyage famille ya mwasi na yo bakoki kokunda mwana wana te soki famille ya mobali bapesi accord te na expliquer alobi oza papa ya mwana osengi corps okene nango pas de problème mais zelana tu na médecin soki corps oyo ekoki kolongwa kouta mwanda ekoma na kinzambwe médecin atelemi wana ngai pe na telemi médecin alobi mwana oyo aziki na moto eloko epolisaka ebembe noki ezali mai soki ezalaka akufaki na mai na ndenge totelemaki aussi déjà nalobaki bakunda yango elokola akufi na moto aza kokauka. D'ailleurs po même apola na se ya mabele ekozwa pas un mois kaka te po akoma na bangusu vraiment. Donc akoki kokende na ye yango 100 ou 200 km eza problème te essentiel que ba respecter ba mesure ya lelo bakunda yango lelo. Magistrat répondre nga lisusu papa oyoki réponse médecin apesi na accordé yo kende na corps ya mwana na ye. Ndeko journaliste 2 minutes après tango tozozwa ba disposition nyonso ebembeza kaka liboso ya morgue wana tomoni ba jeep ba Land Cruiser ba Hilux ebandi kokota na hôpital ngai nakanisa ke eza ba autorité locale ba yepo bayoki incident esalami baye kosala constat na bango njoka nde ezalaki bato ya Perenco
petit frère ya beau frère nanga wana Albert abendi magistrat bake esika baninga na ye wana bazalaki babandi kosolo na ye nalobi lokola bazo solo na magistrat c'est que magistrat alingi apesa ayebisa bango ke papa ya mwana alobi azokende na corps bozwa ba disposition po corps oyo ekende de Mwanda aboma na njela oyo actuellement ndenge ezali boye c'est à 1 heure presque 1 heure de la route de Boma Kinjamvwete c'est 30 à 45 minutes de la route na tango tozo sala bongo ezalaki na 11 heures de soto lobito longola ebembe na Mwanda na soki to lobito longola ngo ata na 12 heures 13 heures 14 heures 15 heures déjà tokozala na Kinjamvwete donc même na 16 heures tokokaki kokunda korwana ngala kanisa ki akeko pesa ye pesa bango ba instruction bazo à disposition njoka nde kuna bakendaki basololi 15 minutes après tomoni magistrat azongeli biso abengi kaka OPJ alobi présent mon magistrat abi bonso corps wana bokende kokunda ngona makaisamba esali biso passe natuni nazongi mais mon magistrat au respecter parole d'honneur na yote na uti ko expliquer alobi te il risque de contamination nakoki ko sala yango te bakunda yango na makaisamba ndeko journaliste esala kinga pasi limbisanga na loba yango na yebite soki na mboka na biso boyinde bakomi komemela biso makamba mwana oyo aziki na moto magistrat azui courage ya koyebisa ngai il risque de contamination na tuni ye mo magistrat expliquer ngai contamination ya nini na bandeli ya kutu na oyo leki na se na tuni ye typhoïde malaria fièvre jaune Ebola to coronavirus alobi ngamu tuna décider nabi mon magistrat mwana oyo aziki na moto lelo lobelinga risque de contamination te pas question nalobi ça va mon magistrat na ndrimi okunda ebembe wana kunda na yo ebembe wana kasi ko kunda ngo na makaisamba te kunda yango na n'importe quel village ya mboka ya Mwanda ndeko journaliste na lobela yo pwelele parce que toye apotolo ba vérité mokili pe mboka na biso ye ba vérité na kati ya batu oyo bazalaki na biso na hôpital balobaki na biso boye ebe liwa ya boye nanu tomona yango te mais omoni ba jipo oyo tondi toboyi kotanga kombo soki olingo suki sabango na minute oyo boya kaka enterrement wana esala na cimetière ya Mwanda mayele na bango suki effectivement naza conscient na monaki yango pe na miso tango na telemeli ebembe kundama na Mwanda te le magistrat s'est opposé après avoir kosolo na batu wana lobi te ekundama kana na makaisamba na lobi ne d'accord na ndrimi kunda na yo ebembe na Mwanda na n'importe quel cimetière mususu ya Mwanda hormis makaisamba oyo poni te makaisamba kaka mon magistrat na ndrimi kunda na yo ebembe wana kunda wana n'importe quel village proche ya Mwanda hormis makaisamba te makaisamba kaka OPJ zwa ebembe wana bokende kokunda yango ndeko journaliste na moni insistance na ye ezalaki tellement trop na lobi se dit ya quelque chose na kena kangi cercueil wana na madame na ngai tolobi ebembe oyo soki kolongwa awa ekokende na Kinjamvwete ou soit avant que la cercueil tomona administrateur du territoire ya Mwanda peut-être ye akoki koyoka biso ndeko journaliste okangi ebembe wana de 12h à 14h na moni le même magistrat aye apesi nga téléphone ozana posa kosola na administrateur du territoire yeyo zoye na téléphone ndeko journaliste ngai na kanisa kikeza ya solo administrateur du territoire or un inconnu na yebite na respect nyonso na yebisie bonjour mon administrateur du territoire ngai nde papa ya mwana oyo bauti kotumba na mutuka albi te magistrat yebisi ngai il risque de contamination pas question moyen exacté bakunda ngo kaka na makaisamba comment l'administrateur du territoire azo insisté bakunda ngo kaka na makaisamba na téléphone pele habité donc ce téléphone mutu wana njoka ce n'était même pas les pauvres administrateurs du territoire ne connaissaient même rien ayebi atelo comme côté na makambezo salama wana voilà parce que télévision zangonga na minute oyo mwana na yo akundami wapi
mwana na ngai akundami kaka na cimetière oyo magistrat alingaki akundemela voilà. Makaisama na nsima nango yo en tant que papa ya mwana osali nini? Est-ce que saisir justice tosali? Est-ce que oyebi kombo ya magistrat yango? Magistrat yango kombo na ye babengaka ye magistrat bas aza na mwanda donc na ayebani na initial na bango eza ba code na bango babengana bas babengaka. OK, na nsima nango avec tout parce que nga d'abord ezolekelanga est-ce que bozaki na problème na kombo na ye nani mwa mobali Yannick Longo bozaki na problème ou bien ayokaki masolo na yo na mwasi na ye yango pese kanda ou bien nini eza la base selon yo? Nini esali que bazwa batumba mwana? Parce que tango ozoloba eza mutu akozwa mutuka eza wana mutuka eza mbongo ti azwi atumbi aganye nini selon yo acte wana basaleli yango nini? En tout cas soki koloba ke tozalaki na problème na Yannick Longo na yebite problème nini wana kosi na miso ya nzambe. Koyoka pe lisolo na biso na nièce akokaki koyoka ngote parce que aye kokuta si déjà to silisi masolo na nièce akutaki masolo wana te akutaki biso na masolo wana te. Oui, nini ekoti kosala parce que quand même c'est inconcevable parce que ngana nazokoka ko réfléchir awa tango zoloba na yeba kozwa mwana kokende kotiana mutuka selon yo atie essence atumbi na mutuka na mwana baziki ekoti kosala mapona ni ndeko journaliste nde yango omoni ngai na yeli awa ngai pe ezolekela ngai na motema pe na mutu pe na makanisi mikolo nyonso nazolala te mpona yango nazokomituna nini mwana ya 4 ans oyo aza vulnérable aza na défense moko te akoki kosala mutu na mokili po azwa volonté pe courage ya kokende atumba ye ya bomoi? Est-ce que ça peut-être accident te azaki kosakana na mwana tiki mwana akende awa mutuka yango moko ezwi moto te? Ça peut arriver. Ndeko journaliste koloba eza accident to accidenté na koluka justice alakisa biso yango mais na information oyo na eza na possession na ngai na yebite ba mécanicien to ba di domaine ya mituka bazolanda ngai mutuka oyo eziki na mutuka ezikaka ezaka provoquer na coup circuit eloko liboso ezikaka eza batterie pe moto ezwaka na monteur mais mutuka oyo ndeko journaliste okoki ko se rendre sur place okokuta batterie nango normal okokuta monteur nango ezo démarrer ti sikoyo réservoir nango esika ya carburant eza bien kaka siège oyo mwana fandaki na mwana bato baziki eziki siège ya sima nde moto ekiti ezwi pe bakiti ya liboso kaka siège wana. Beau-frère na yo tango aye na magistrat tout ce que vous voulez yesiko attitude na réaction na ezaki nde atikali kolobela biso eloko te bien sûr accompagné biso tina morgue accompagné biso tina cimetière mais chose grave banda mwana kufaki ti na tongo ya mukolo ya elendri na grande sœur oyo abengisaki biso na mwanda na yebo frère nanga batikalaki kopusa na ta pembeni te même pas koconsoler mwasi oyo bango babengisaki bazaki na posa komona po bayebisa ye zala ta makasi. Au contraire beau frère nanga aye lisusu na tongo na 5h30 koya koyebisa ngai beau frère zala makasi eza makambo yaka nga na moni lobi esi déjà na liberaki yo kende na yo oyo eza ndako na bino soko eza na posa koya yaka na yo mwana na ye kutu ya mwasi wana Dorcas alinga tuna ye me papa okoki kolobela noko bongo te bongo makambo eza na justice déjà mana justice to arrangeaki d'ailleurs to solaki na magistrat eloko ako craindre eza te akende na ye problème eza te nasengi epa beau frère nalingi nakende na yo elongo tokende kokutana na magistrat wana te toyokanaki tokokutana na ye quelque part. Ndeko journaliste sikoyo tango babengani biso na lupango d'une manière systématique bokende na bino banani babengani bino les beaux frères kola lupango na grande sœur na grande sœur
alobi nanga lobi esi na liberaki yo na 5h30 s'il vous plaît lobi esi na liberaki yo nga namoni kende na yo makambo esili nango dossier eza déjà clos donc kende kaka oyo eza ndako na bino okoya ndenge olingi. Voilà, église elingi banda lelo eza dimanche. Madame azokoka te ozana liloba muke yango tokimeli epa na bino mpona kopartage passe oyo ekomelinga kati na motema na ngai na koperdre mwana na ngai ya 4 mois esalinga passe na mawa mwana beli te soki utabelaka mbele comprendre ke mwana beli me mwana beli te yango nakomi liboso na bino papa ozali papa moboti nga naza mwana na yo oyebi passe ya kobota mutu kuta memi zemi mwana elongwe tala douleur azalaka nango menga na boti mwana nga mobali nakomisa na age 4 mois lelo na perdre mwana na ngai ezosala nga passe na motema nazokoka kolia ata kolala te po lelo mwana nga nazomona ye lisusu te yango nakomi awa esika na bino papa bosala nga intervention lolenge bakundelaki mwana na ngai ndenge na te bakundelaka bibembe posa na ngai koko wana elongwa na mwanda ekita na mboka seke banja bakunda lolenge ndenge bakundaka bibembe lolenge bakundelaki mwana nekaka likayabu akeko bwaka likayabu kutusoko za na mbongo tokokolia likayabu te bongo mwana basombaka mwana te naibite mwana lenge kozala nani liboso na ngai mwana zaeli pamolia baboti mwana nga naibita lenge koma nani liboso na ye kasi lelo na perdre mwana nga mobali yango nakomi liboso na bino papa bosala nga intervention nyonso wana kotikala justice asala lolenge na ye. Bon, nazopesa yo pe liloba suka otali caméra parce que ngai naza simple journaliste, naza aussi simple député. Naza député national. Yango moni baebisio à partir ya kuna ke oya koluka. Okota la caméra, opesi message na ba konzitu o ba kolanda yo ya oyo nini ozozela pour que ça le. Merci ndeko journaliste. Ndenge madame auti koloba eza pasi ekomeli biso komona mwana na biso ya 4 ans 2 mois tozokoka kozwa explication claire te mwana ya 4 ans nini asalaki epai ya mutu abotolaki nini awelaki nini na mutu po batumba ye ya bomoi toye kosala recours na bakonzi ya mboka oyo parce que to saisir presque ba instance nyonso supérieure locale na province na biso banda to bandaki oyo 2 semaines depuis moi na kufi to saisir procureur de la République ya Boma sans suite to saisir chef de parquet Mwanda sans suite to saisir même procureur général na Matadi nan to suite favorable to ke saisir ministre de la justice nan to suite te na ye koloba na face ya monde toza na état de droit justice ya mboka oyo vraie justice ya mboka oyo état la biso likambo oyo alukela biso explication nini esali ete mwana na biso ya 4 asali nini po batumba ye ya bomoi pena baye nyonso babota plus particulièrement nazo adresser message na chef de l'État son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ozali papa ya liboso na République démocratique du Congo ozali pe papa ya bana lokola ozolandanga sikoyo tala bana na yo bisika bafandi soki basalaki likambo boye epai ya mwana na yo réaction na yo elingaki ezala nini biso epai na biso eloko tozoluka kaka justice état de droit esala makambo na yango parce que toza liboso ya problème tozomona ete tokomi lokola na bamagistrat die na Congo bamagistrat nzambe akoki kodeside na ye
kosala makambo nyonso alingi kokunda meme mwana ya mutu ata permis d'inhumation eza te ni attestation de décès kokunda mwana ya batu ata mukanda moko ezojustifie ke mwana wana azalaki ya bomoi azalaki enregistré na état civil pe mwana wana akufi l'état congolais ayeba ke mwana abotamaki aza congolais pe lelo aza susu ya bomoi te toza na yango te. Avec quel type d'enterrement? Enterrement moko ya pasi oyo bake kokunda mwana biso toyebi ke mpo na bango azikaki akomi na ye makaku ngulu bakokaki kobwaka na bango ye bisika nyonso balingi ndenge nyonso balingi me mpo na biso aza kaka mwana soko boti mwana ata aza kizengi aza kaka mwana na yo biso mwana wana makaku wana pe aza kaka mwana na biso. Son excellence monsieur le président toye kosenga yo lisungi toza na posa ya justice toza na posa ya lisungi na yo po corps ya mwana na biso eloko moko kaka tozosenga amérité kaka bauseki bi ya mutu biso bapara na ye tozala ata na permis ata photocopie ya permis d'inhumation na ye ata photocopie ya pamba ya attestation de décès toyebaki mwana na biso azalaki ya bomoi aza susu ya bomoi te mpe azwa enterrement digne kaka ya mutu digne ya mutu kaka yango kaka tosengi yo mokonzi ya mboka. Merci. Voilà. Naïl Sakibino Keboko a une histoire un peu compliquée. Nazomi Tounate, si je dois faire un commentaire ou laisser. Bakrime Komiko Salema, Namboko yo, n'habité. Makanisi Nangai, jusque-là, Natikali en l'heure. En l'heure, pourquoi? Parce que n'habité. Est-ce que ça sacrifice Basengati? Yemwana mobile wana, est-ce que je ne comprends pas? Moi, innocent, même s'il y a un problème, il fallait régler avec ses parents. Et il y a un modèle wana. Et puis, ce qui besoin de dossier à moi, besoin de dossier à Bajimo Batumba, ils ont presque, oh Batumbi, Bakundi, Bangoni, Bakuni. Là, il fallait que Bunda pour que ba eximé. Nzoto ya batu wana baya kokunda bango na Kishasa. Mais oyo wana kutu ezake bango baswana qu'est-ce que l'enfant vient faire? Qu'est-ce que l'enfant fait? Je ne comprends pas. Est-ce que ça court-circuit papa na ya lobi za yangote? Je suis en train de vouloir comprendre, nazo comprendre te. Donc tout ce que nous pouvons demander, monsieur le magistrat Bass, au lobby Bass. Magistrat Bass. Bass oyo azana mwanda. Mokili oyo tokuta ngona bato ya makasi. Bato ya makasi pe batika mokili oyo. Bamususu bakufele na ba prison awa bakomaka ba pasteur awa na prison les tout puissants magistrats que ça soit en armée que ça bakufela awa la vie is anengwa mais ce qui te comme le niveau oya hein de motozali susu to si la kala je ne comprends rien, j'ai une difficulté de comprendre. J'ai une difficulté de comprendre. Mais là où je ne comprends pas, qu'est-ce que le magistrat vient? D'abord, le magistrat au public, na whisky, au komelaka. C'est pas possible. Ça me tape là. Si la version qu'on a donnée est vraie. C'est prouvé. Ngai, nayebi que bakonzi, au banomaki, ya ba magistrat, bazana rigueur moko akosakana te. Je ne sais pas s'ils vont faire semblant du tout. Je vais chercher les numéros et je vais appeler. Ça, je m'engage pour le faire. Parce que, quand même, tous les représentants de la population. Non, c'est pas possible. Et le Kelinga, je ne saurais même pas continuer l'émission. On se retrouve demain. Merci.